Salut mesdames, messieurs, très chers internautes, vous que nous suivez de partout à travers le monde sur votre chaîne préférée, Famille News TV, c'est bien la vôtre. Grâce Bennett qui vient auprès de vous, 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 vous informer, comme on a toujours dit, notre objectif est de vous informer, de vous former et de vous divertir. Je ne suis pas seule, je suis avec l'homme de Dieu que vous allez découvrir à peine même, qui fit un musicien, comme on a toujours dit, je ne sais pas moi, mondaine, je ne sais pas moi, un musicien païen. Aujourd'hui, c'est un homme de Dieu. Vous aurez à connaître son témoignage, à qui je dis déjà bonjour l'homme de Dieu. Oui, bonjour, Papa Aménès. Amen. Papa s'est présenté. Oui, Nazali, le berger Ronsard Mayasi. Les places, vous allez, ah, vous allez place au Nazokamba. Et puis voilà. Une question de curiosité, vous êtes marié, père de combien d'enfants? Vraiment, pas vraiment encore marié. Oui. Naza na mwana moko tant toyeba kolo avant toyeba kolo Yesu Masiya. Naza na mwana moko mais non tolati nde lopete nanu te. Babenga yango un but marqué à l'extérieur, oyebi te? Vraiment. L'homme de Dieu tongi toyeba ozalaka na monde moko lelo omikumisi naza berger, omibengi berger, mais outa monde moko boye bite sono lisolo yango ozalaka musicien moko ya mokili. Nayebi te mission yango outa na groupe nini bazalaki nde ezalaki ndeni bite sono lisolo. Merci beaucoup Nzambe azwa lokumu. Napesi bana nyonso ya Nzambe mbote partout dans le monde place baolanda biso. Merci mpe na équipe oyo ekiti awa ya yo mama Benes, Nzambe apambola yo. Mpe Yesu Masiya asali biso susu ngolu wana ya kokutana esu mokolo ya lelo. Eza moko ya batémoignage oyo ezosalaka bana ebele ya Nzambe oyo baza na ténèbre badécouvrir encore lumière. Parce que même dans Actes chapitre 1 verset 8, ça dit que vous recevrez une forte puissance, le Saint-Esprit descendra sur vous et vous serez mes témoins. Donc l'objectif na biso ezali mingi ko témoigner grandeur à Yesu. Donc na betaka témoignage oyo te pour faire plaire les gens, mais pour na Nzambe nde azwa lokumu. Naza moko oyo na nde kokodemere na kati ya mokili, oyo nafandaki na kati ya makambo mokili, oyo esabi que vous êtes dans cet monde. Le monde wana oyo nga nafandaki, je chantais pour le monde. J'aimais beaucoup le monde, mais il a dit, mais vous, vous êtes plus de ce monde. Bimaki sikoyo nde na mokili wana. Alors nazalaki mwana mwana nde kokola na failli moko ezalaki bien. Et j'ai prié comme tout le monde, malgré nazalaki na nga mwana mwana, nazalaki na nga païen, mais j'ai parti à l'église comme tout le monde. Kaka okende kaka. C'est O comprendre mambo ça été. Ça. J'ai filmé ma dans nos makambo ezalaki malamu te, mais on a comprendre comment na 2010, à partir de 2010 wana na ye kozwa diplôme na nga. Et tant on a eu diplôme, maintenant on a décidé qui nakende INA. Pourquoi nakende INA? Pour nazalaki na don moko ya koyemba nde koganga makasi. Mes familles telemela yango okende INA te po oyo osali électricité, non mais fallait okende ISTA. Mais nazalaki déterminé nga mona kende INA malgré bituma mama aboyaki. Ezalaki mpasi souhait na nga moko. Après un moment, nayaki kofanda au moins ba 2 mois nazotanga te. Nde ya kosala sikoyo mama ye kobenga nga kosala, yo olingi osala kaka musique ya mokili. Nameki kotala se objectif na nga, nazokende INA po nasala composition. Natika banzembo na nga plus tard. Et puis voilà, mais mama yebisa nga eloko moko, musique oyo esala wana, yebaki eza mongongo. Mais ndenge alobelaki yango, na comprenaki yango te. Musique eza mongongo. Mais nga nalembani yo ba étude na yo te, na ngai na faire continuer oza na ba leki na nsima, mais nazalaki décidé fo nakende kaka. Et naya kosala ke naya kobeta lokola single moko ya kokanga na niveau na biso awa Njili, parce que naza na kati ya Njili. Ekangaki makasi ya kosala sikoyo ndeko moko boye komona ye bébé Nchor. Ye azali mission ya maison mère. Ye moto ande osala biloko ya Fabregas. Donc avant on abeta no single wana tokutanaka na ye, tosali lokola tobeta ye lokola featuring. Nayembaka na disque na nga. Kazwaka disque na nga ntango esili, amema na maison mère. Et place oyo soki bakendaki kodécouvrir nga. Bazalaki na posa sikoyo ke moto anga asala nini, aya kuna tosala nini, toyoka ye. Alors physiquement boye mosusu oyebisi ye ke yaka tokende test ya maison mère, toyeba réalité. Okoki koboya. Nde ndeko aya kozwa nga na ndenge ya elamba. Aseya nga elamba nde tiaki matanga, napesaka ye polo. Nde akomema ngai polo wana kuna, oyo esalamaki kuna, yango esalamaki. Est-ce que je comprends bien? Ozobeta lisolo ke ndeko wana ya kozwa yo na ndenge ya molimo, yo na ndenge ya bonzoto na yo, avec l'art que tu avais. Yo moko okende na maison mère te? Te. Nga mo ezalaki volonté na nga moko. Musique on est compté kosala yango yo moko to obimela na leader mo nzela leader mo boye? Bon, dès le début, malgré nalingaki mingi maison mère, hein, nalingaki na mingi maison mère, nazalaki na posa qu'un jour nayemba mpe na maison mère. Otikala oyemba te? Natika koyemba. Okota mpe te? Nakota mpe te. Osala mpe test te? Eloko moko mpe te. Donc oyeka mpe ayebi yo te? Te, wana tokomi place wana te, otobeta lisolo. Nakomi place wana te. Awa sikoyo nde ndeko wana ntango asengi elamba wana, sikoyo baye kozwa nga sikoyo na ndenge moko ezalaki eza ya malamu te. Ti tookende na bango na maison mère wana, eta tokomi na porte, ezalaki facile te mpo okota. Toleki première porte, deuxième porte, namoni bamanchester, bacuisse de poulet baosala répétition na bango wana. Bao otanga comment eza promotion okutaki? Ouais, promotion na bango nakutaki yango wana, bamerlin bouton, bacuisse de poulet, bakombo ebele ebele mosusu na bosana bosana. Bon, ta tokomi sikoyo nde na porte ya wise na bango, place nango comprendre, bango comprendre baréalité mosusu. Nayoki mposa ya kose soulager bien, nayebisi ncor na na mposa na se soulager. Esinga kota kuna lokwa mwashe ndenga deya face, esinga kota kuna. E nakoti na nsima na bango, baza na trois portes, eza na trois portes. Liboso ya na mwa tine moko bango bato bapisaka wana. Konakaki na porte oyo ya katikati, mongongo moko etuni ngai ya kobanga wana nani tokasi na ngai. Mongongo ereponda, c'est-à-dire ke lokola ngai ti na repondaka, napesa kombo te, nabaka ke ngai kona tai na se ya nini wana, namonaka mosiliki te, apamba motu rouge. Se comprendre, namona motu rouge ko somo wana. Sikoyo natali ke moto ati na classe sikoyo, ok, lo erepondanga ezalaka motu rouge wana. Wana lia répétition? Wana na kati ya répétition, mais Na la Zamba? Na nini, na zamba ko, na zamba. Eso nabimi na somo wana, nakota sikoyo ntoko na nsima ya nini, ya podium mpe balikaya na bango wana bazoyemba nzembo ya Fabregas. Alors nga mpe sikoyo tema alingaka nzembo, bandoyemba nzembo ya Fabregas, lelo eza ya somo deseseleki mpona nde oyemba mpe kere mpe na bango. Oto bayoki biki, ah, ntango azoyemba bien, toko tine wapi te bodécouvrir ye. Otala nazoyemba te, ma sepe na nga déjà. Sikoyo bamanzaka mako mosusu baye wana, babio ndo boye ozoyemba kitoko makasi, mais biso toya bana ndako, biso tolakisa yo nzela ndenge okota, tofungola makambo, mais il faut sopa tsamba wana ve uvevelela avai na podium, faut sopa tsamba, tofungola nzela. Ah, otsamba ngo na ocomprendre te, tsamba ngo eza nini? Esinga faut sopa tsamba, donc faut pesa somo eloko moko boye lisika mambongo kaka kwa nga nayebaki biloko mwa bongo. Malheureusement, ntango nayaki, Nzambe angolo asalaki nga grâce, nazalaka na mpe na mbongo te, mais vraiment nayaki na aleka ya pamba, donc nazalaki vraiment na eloko moko te po ye ayebisaka ngai. Ah, il faisait déjà partie ya groupe wana? Ebe Tshor abeta na kati ya maison mère? Azalaki wana na deuxième équipe, andosala biloko ya fabrique, azalaki na deuxième équipe, azalaki équipe kina ya base te. Nde ntango nakomi wana, baesinga fo nasala, fo napesa nini, tiama azalaki na mbongo, mbongo moko te. Na mati likolo ya podium, ivebela tuningo oza musicien, na musicien obetaka mpe kita na bi te, na meka kobeta guitare po wana naotaka na yina ndo omeka mpe kogratter. Eske nafana nafandi nando obetela bango 77, bando oyemba oto bazoyemba emo lokola nakocorrige, mais sikoyo namoi ntango nazoyemba, le geste je faisais là ezalaki sunga te. Ngambo nabe nabeta guitare boye te, kwani lokola magie moko boye bilo naosala kuna te na kati. Sikoyo nabi tso ngai fo nazonga palin manzaka bazali na se wana, basiliki ozonga palin ndeni yo sali ya test déjà, fo so batiamba avokita, mais tia boyo koosela ngai nazokomprendre tiamba yango eza nini. Misu lokola batianga bable, yo fosalaka test adango na ndako, toconfirme fo zela vai alo mpona bima. Ezalaki mpena ezalaki ya facile te, donc mpa na bango efale kaka napesa tiamba wana lokola nasali test mpo baconfirme nga déjà. Nayesi tsor bebi baso moye ezali nga na kita toyeba na coin wana, tosimisa ata kita mpo nazwa mbongo napesa bandeko. Tobimi na coin wana, toketi baponga bi wana baplace tu wana. Ndeko Benes, nayebi soki kitaro awa na njina banda yango ata na 40 dollar, nazo na simisa momusu apesanga mbongo, mais ya niveau kuna ata nakomi ata na niveau ata ya 50 francs, 100 francs, Nzambe akanga mitema bato. Mbongo ndo sengo ezalaki genre sacrifice? Mbongo moko boye ezali sacrifice, soki opesi yango oteki motu, moto akei. Donc hormis test, eza na babiloko mosusu basengaka? Ya baréalité mosusu. Donc soki mbongo wana epesamaka, Mais, moto, Mais je ne comprends pas. Osali test, oui. Comment leader kutu asengi yo basacrifice wana te, bato moyo ya se basengi basacrifice wana? Te, mama, molimo eza ndenge ezokanisa te. Enfin, eza ndenge bato bakanisaka te, po kisa ya ndule eza lokola moni porte na biso nde okoti boye, si bokoti ya yango nde kozonga place oyo bando yemba banda kala. So nandi de nani de mokuse, roi David ayemba motambo ekangi ye. Yoka na motambo ekangaki yo. Te, tokende kasi motambo loyo rosar oyo atelemi, donc seye na s'échappaki. Ayembi motambo ekangi ye, donc basala jemo poso baye. Soki eyaka mama na kokufa, papa kokufa, eloko esalama, okolinga kokota te. Mais ndako ya nganga, soki okoti, okoti déjà ndako ya nganga déjà. Obima pamba te. Obima toujours na balarme na mai ya miso. Yango mona ayembaka motambo ekangi. Soki olongo ye, oyepa efobo, efobo mpa ye koyemba avatar, ayembi ça c'est des modes ambiance, efobo efobo oniatise nde kindi. Donc je mo baosala yo ye mo wera so soki na lege nga akanga quelle boule ko Fabregas koni moto aye kofungola baclé tout po ye mpena ezali question réponse mpena ke mpo bayokanaka te, po soki lisolo eza question réponse ya ye na mwana mwasi, mpo na monde ténèbre oyo ensemble aza sirène, yo aloka mobali oyo lokola kolela mpa na ye. Est ce que obi monde spirituel eza bizarre, moto nyonso acomprendre yango te? Ozi bamambo oloba son na moi etene voa sirène. Ok, merci beaucoup. Batriche internet bayoka yo, bayebi ke lelo Werrason a sirène na monde ténèbre. Kasi ayemba aza na mposa ya miroir ete mpo atala bote na ye, batalaka kuki talatala te. Mais tokóma wana so andi Fabregas ye mpe so ekoyeba place na clôture libanda na kota te, o kaka clôture kuna, motambo kuna, efobo aye clôture libanda na kota te. Soki okoti milela na milela mpasi ngeke fwasa mona nkento mawa. Donc test ebanda na mire wana. Ntango okoti déjà, yango na place nakotaka, ntango nabimi mbala moko na place naya kobela motu, ozo comprendre? Eh, mpe nabelaka motu no moi place wana pourquoi nakotaka de na kati déjà ya Bagdad wana. Me nalobi ezala so okoti, ovandi nde bakoma osongo basacrifice mpo bima yo kutu testa liboso kaka barasuro mpe eloko te, mbama obeli liboma motu pete. Kasi po bamutu pete. Mais non, motu pete. Kasi lelo kosala telemi. Non, non. Osala telemi soki omoti baclub wana, obimisa yango naoso parce que makambo na bango. Bon, orasime retour eroya, oyebi. Tenga na problème te, tozonga na kati ya lisolo. Yo soki nde moto yango okimisaka nde lisolo. Te, toza. Oyelaki yango. Te, toza, nayelaki yango, yango nde naozongisa oyeba mambo oloba. Mais puis voilà, donc Fabregas ayembi lelo eza ya somo décession eleki Kongo bolo koleka bolo, ngai atiaki tembe bolingo asuka te. Donc lelo mpasi oyo namona eza mpasi likolo ya mpasi mpona sinaka contrat bolingo, contrat moko ya suka te. Mais cette fois-ci andimi na bande na ngai ya vie moko ya zéro, parce que place wana sikoyo Werrason naye koloba etake mwasi yo oyebisaki nga bolingo nga na yo eza ya bana mapasa, pourquoi eloko mokende otika nga? Ah, Trésor, Trésor te, Fabregas, ah, gaz Trésor Kandole pour Santos wana baolela wana donc c'est-à-dire que moto azolela. Mais moto boye tomona yango kaka lokola lisolo ya bolingo mwasi na mobali, or basirène banini ozorévéler biso awa. Eza ndule ti ya mama ya bango banini wana ya makambo molimo, molimo moto etombolaka ti. Vraiment. Nde omona sikoyo place que oyoka ayebisi ke yo obengaka bana mapasa, ko Fabregas akoki réponse na te, aye kozonga ayobela mama, amonaki bolingo ya pasi kere ebimi, mama alakisanga bolingo na sa mabele kimokolo nalembi bolingo pasi, parce que comprendre soki kimokolo ntango akola moi bolingo ya pasi. Donc wana baguerre spirituelle, tocomprendre yango te. Amoni soki na soki bayokana ti mobimisa basecret na ye, baclôture libanda na kota te, aza na mposa ya miroir te po atala bo abimisi basecret ebele comme j'avais Jésus, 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 lokola mvula ebima mai makala ebima ake place mabikena lela na nga le carnivore. Carnivore eza nini? Aliaka bato ti. Donc kuna alinga naka koliaka bato. Mwana bala namoni mpasi ya Nzambe asala ye grâce mokoso abonga motema. Yo ye mamu na yo okoma basoma mama mbala bato. Sa témoignage. Te, sa témoignage na yo, ye aza monde na tatiki témoin te, yoki suka yo nde mutu pete obela liboma. Kasi moto abeli liboma yoka David. Mais tu no isa liboma ngo, l'homme de Dieu. Tokoma place wana, David na kati ya zamba emilie te, moto moko ya pasi moko baoridiculiser, mais soki ntango David, ntango Goliath akoyaka seni afai na trône, osala mwa abelaki me miti okutana na fai na trône eza bana nga na okamba trône na ngai yango oyo yabi ke donc ndeko wana okanga nde pasi mpo na bango, ndeko oyo moto okota kuna te, puis voilà quoi. Bon, namoni déjà okoti na yo, tobeta masolo na yo, témoignage na yo, mais moi conseil moko likolo likolo, superficiellement, benga bango na ngambo na yo, ngambo na biso, ngambo ya Jésus Christ de Nazareth, un message juste. C'est ça. Bon, kotala déjà oyo nazobimisa déjà boye, eza déjà na profondeur mosusu. Mpo nini? Biso naoloba oyo elobaka ye moko, bango moko baignore. Mamo naoloba bike mwana mobali, mamba oloba eza vrai, baboya yango ndeni eza vrai. Donc conseil na kopesa bango eza nanu temps, eza temps base repentir. Ngola Nzambe esili, eza mpona éternité. Soki lelo kaka olobi ke nabongola motema, napesa vie na ngai epai ya Nkolo Yesu Masiya. Moi bamela ebuta, bayimbango bayimba baaventure te. Juge président nalobela buta mbo aza na makolo minei, malandaka ase nzela moko pika pende. Bamoni mpasi lo bapikaki pende, mosusu bakoki te, mosusu baabandone. Ndeko, boya kati na Nkolo Yesu Masiya. Nga Nzambe asali nga ngolu lelo. Mama lelo yango ozala te, mais lelo mama akomi moto asi mosala na kati ya église, azosoutenir ministère. Âme na nga lelo eza sauvé. Un jour nyonso ekoleka na yango, mais âme na biso, Nzambe akozala na posa nango. Eza yango important se moto agane presque tout ya mokili, mais abongisa molimo na ye. Na kosenga bandeko na place bazali mpo na bolingo ya Nzambe, ta bave na biso ya Dakomoda babongoli mitema. Bave na biso wana bakoma bapase Christian, eza malamu mingi. Bango te bandeko na malgré tout bamoni makambo ebele bazoloba, mais bino bozolinga kaka te. Tovela komi afongola baclé ebele, balinda kaso na bika. Linda azalaki boye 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 boye, kosonga na kosi kovena pa kosi. Bon, tobeta no sikoyo sikoyo ya liboma ngo. Yo ntongo obimba mo retour, mamo obe liboma, mais c'est un peu louche, hein. Internaute mo azobani ke ah, ye kuta bima nete, toyeba ye te, kutu bayembela wapi, tomoni ata image ne moko te ya liboma obela ndeni basengeli oyo nini oyo ezalaka ke non, il n'y a rien pour rien, tu donnes, on te donne. Mais oyo yemba ata te, bameki so ata te ke non, na podium boye en plein air, bamo obe liboma. Bosoki so omataki ta mwa niveau ndenge eza nini, olekisa famille mobimba. Po esimbaki te, ntango esimbi te, retour ti eyo basengi opesi te, eza retour ti. Mais soki esimbaki, okei ti mambo ebandi ti. Ezalaki kosenga mwa inconscient. Yamoni ndeko pa yemba kuna, olandi so olandi nani Fali bien, ayemba maloba na ngai, moyibi ata alobi vérité. Baya nayiba dongo dongo, ata misili ebungi ndei na wangana. Mama e. Eza biloko nini ya biloko ya mama si. Bana mama akufaka ngai, bana mama, mama moto misili, bana yiba dongo dongo, dongo dongo eza lokola biloko ya bana basi. Donc mama, bana mama akufa, eza na balobaka kaka, c'est-à-dire ke nako expliquer yango ndenge nini? Genre ayeba yango ndenge nini? Maloba na ngai, moyibi ata nalobi vérité, bana nayiba dongo dongo, ata misili ebungi. Donc bana mama akufa. So moto akufika na famille. Misili akanga makofi, papa pa akufi, balobaka kaka nani? Ngai. Ata na paso Bible baondimanga te, revoaka na ngai azimaki te, me Nzambe motalaka na nga. Donc misili eza biloko ya bana basi, mais oyo akanga makofi eza papa. Mama eza nango ngai, mais nde misili wana papa ezalaka nango ngai te. Amoni ko Kofi ya kofongola babiloko mosusu. Alors c'est justifié ke aya alobi nde kanga alie nanga kaka oyo oyo wanga alie na ye. Nalia nanga dongo dongo, mais misili ezalaka ngai te. Yo amoni soki bango mpe kuna na Kofi bayokanaka mpe te. Kofi se oyo bane 119 diabolo se moto aboma papa na mama na ndule likolo de la musique africaine. Mais mambo oyo ozobanga na ocomprendre yango te. Mambo oyo nazoloba, yo obimisa basecret bato awa, okotanga outa comment osala test na maison mère, nde esala retour ya liboma, mais obimisa okoma bakofi basecret bafali. En tout cas nayebi te, yo okoti ti na monde na bango, okoti ti na champ na bango. Bonga me olie biloko yango ozala mbango. Amen. Mais tobetana lisolo ya liboma ngo, oyebisa biso na ntongo ebandaki, betela biso lisolo yango. Bon, en fait, ntango ntango naye kozonga na palais, oyo nako comprendre, nakokuta petit sœur na nga na mère na palais, maosa mère mai na motema. Po Nzambe akomi deya koutiliser nga déjà na minute wana, po toza déjà bana moko boye. Mama nde koprier makasi e nayemba na mwana oloba lokola naolobaloba. Mama ata mpe nakendaki nsoka memenga bilo, j'ai parlé vraiment, mais tokeka na église pa papa, tokende na église pa papa, toke lokola prêtre nosambela wana, eza église mwa pivalongo ta wana. Ta toke kuna, pere namoni ngai, esinga mwana oyo aza na message, mais bazobundisa makasi mpe nde abe mwana esa bebi, mais faut towelela ye. Nazolobaloba bakimi ngai boye, bangi basala ngai boye boye. Donc na misa na abeli vraiment. Ta tokomi kuna, pere ana ye alalisi ngai, azwi Bible, atie ngai na se ya motu, ayesinga ndabo okende jugement, asala ngai mama na cérémonie. Il a prié pour moi en éclair de na komona pongi mona azwa wana na comprendre yango soki wana soki omona soki lokola na komomata. Moto akufi wana, bamama namonaka na cérémonie asalanga. Donc namona lokola motu ma azokende likolo, ntango nazokende sikoyo, j'ai vu beaucoup d'esprit. Namoni molimo ya liboso azoba na ngai, alakisi ngai babiloko ebele, bareine. Soki osaleli nga, na kopesa yo biloko oyo. Nga soki nazoba na molimo yango ke nazoluka Nzambe asala likolo mpe na se, oyo asala nga na yo, longwa na nzela na nga. E naye komona deuxième esprit, namona si na Bouddha. Ye mpe alakisi nga mpe bareine ebele, alakisi nga makambo ya mokili oyo nabike, naoluka Nzambe asala likolo mpe na se. Naye komona Kimbangu. Nayobi ke yo oza Nzambe na ngai te, nasamba na Pevalongo, oza lokola témoin, hein? Place ngai nasambela, mais ngai naluka Nzambe asala likolo na se, elongwa na nzela na ngai. Et place que nakomona le Fils de Dieu, le Christ lui-même, telemi sikoyo aza likolo, namoni na image moko lokola lumière, alati nzamba na pembe, aongenga. Image oyo ngai namona, azala lokola sanza, omoni sanza, sanza nde ezalaka, nde namona image na ye. Parce que wana kote wana azalaki ignorant, j'ai fumé na kota ya mozino makasi te, nabiki nabineke ntango naluka Nzambe asali likolo na se, yo nazalaka lokola prophète. Ok, ntango ya leki alakisa ngai eloko moko te, ere ya leki soki naomona motu moko te, naomona lokola moi eloko alipema soki aloka likolo, naomona lokola soki naoyenga likolo. Et là maintenant j'ai commencé à écouter l'esprit. Mamoto sola wana Nzambe kaka moto ayebi, mais na suka nde ayebisanga ke wana secret yo na ye. Wana yanga na ye na suka. Mwana wango eza te. Osala musique oyo na baya moke yango, esengaki osala musique ya mokili moke, ato forcé osala moke, mais yo esi na pona yo oselanga nde ntango sikoyo nazongaki nani sikoyo koprophétise ko bato sikoyo bando bato abeli mutu ozo kosala prophétise baetoile bandeko to ndomona yango nandolobaki ngai na génération ezoya na obinisa bango, naozala boye, naozala mosala, naoloba baetoile bato. Mais je comprends pas, tu prophétisais ou tu avais un problème mental? Te, yango nazoloba, ntango nazongi wana akomi sikoyo lokola mbe prophète, vu que nauti likolo, nauti osola makambo mosusu. Mais ntango nayaki mpe azalaki kosala mwa abelaki déjà, mais ntango nauti sikoyo kosola, ntango naye nakomi sikoyo kopesa baprophétie, mais tout le monde bandomona sikoyo abeli déjà motu mpasi bayi place nautaki déjà, ezalaki facilité senga fo fali mana bazongisanga nde papa nasali nga bacérémonie moko bi wana esenga fo kepa mwana napesa elamba wana nde place naya kozwa elamba na ye, nake kuna naye kosenga elamba yango, apesanga mpe elamba e nazwi yango, basali yango baprière, bapesi nga mai mona sokola, basali yango baprière e nde nakosokola mai wana, place yango mona soki naye kozonga mobimba, namoni lokola moko aye na mokili mwa sika. Okenda na hôpital te? Hôpital te, wana premier tuni yabi kaka naye komona lokola moko naotuna: ah, nakomi wapi? Donc namona soki nakomi mokili lokola mwa abotami sika na ti wana. Après nakomi lisusu kobanda bandeki kwa viasi ya sika kua pomona sabiki ya kosala bili baacte nasalaka salaka wana. Wana mpena nazonga na mpena normal, mais nde vo ekendaka. Oyemba su te? Naoyemba susu te, vo ekendaka na soni wana bamonaki obeli mutu, voi mpena ekendaka. Bon, Nzambe angoli, toloki esu ba église, Nzambe. Donc ntongo obeli bomba liboso oyo obika, obongi motema? Te, nabongi na motema mbala moko te. Parce que vie ya sika ngo wana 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 eza ko première fois. Voilà. Tant que naosala bongo, oyo osala ke Libomba obenga combien de fois? Trois fois. Moi j'ai craqué trois fois. Waouh, wow, c'est bon, hein? Trois fois po soki trois fois nango bapeti nango oketi na quatrième fois po apesa asalanga ba seconde chance mpo nga mpena soki ekataka menge ezala mawa. Mais ata yo moko, premier message obeli liboma, bake oyeba église, ozongi deuxième fois, qu'est ce que faisait en sorte que liboma ese répété? On doit comprendre kaka tososola. Na nde kocomprendre te. Bon, avant mpe kocomprendre, mais ezali bilo mosusu ezalaki wana, totravaillaka déjà kuna, elamba ezalaka kuna, baréalité mosusu, bilo mosusu bandaki kobenda, nayebi te oyo elekaka wana. Omona don mosusu ezongi ya koyema yele ezongi. Wa deuxième fois sikoyo? Wa deuxième fois, soki don ezongi boye, fona ki test fula ngo sikoyo mibale koma sikoyo nde nga moko. Donc malgré makambo tokomela, tu tiens toujours à la musique? Wa sikoyo déterminé, fona bima kaka wa mpena déterminé wana sikoyo nga moko sikoyo baplace mosusu nakomona soko nake test po deuxième fois nakokende ya pokwa ya misano yakenda, ya misano yakenda na ntongo ya pokwa sikoyo ene ya kokende, nakomi na zamba wana, ezalaka mpena oyo ezalaka mpena zamba zamba wana. Avant nakota, nazoka na kati kuna miziki, bato babina makasi. So napusa nakota boye, bato baya te. Comprendre phénomène yango te wana. Ngai sikoyo libanda tama nayebi nabelaka libanda, sikoyo kobondela makasi, taka na babible na ngai naobondela. Donc aloki te bapere mwa simbanga te, ngamo libanda na zamba nake nakwena mwa naobondela: Nzambe, yo biso osala mokili, nga na osimba kisi te, nga na koyemba na do opesa nga. Donc je priais comme ça, taka paye mo sikoyo ayebi nzambe na mozindo te. Mais ntina osimba bona kuna mpena ke bato bakoyemba makasi, mais bene so napusani nie so na force nga mona kota, nakota, bato afai na bona kati ya zamba eloko te e na bimi na craqué. En deuxième fois? En deuxième fois, to loto na koti e na bimi. Na craqué. Mais yo comprenais te, maman déjà apekisaki monde ya musique, aboyaki, et puis il y avait des messages toujours, nzambe alobaki oza mosali na ye, mais tu tenais à ce que okoma kaka musicien. Ocraqué liboso, ocraqué deuxième fois, ata mwa baparents ezaki te ke onyokola baparents, parce que quand ntango ocraqué wana, je me dis, bon, ok, église ya molimo, oui, mais basosi yango toujours na médecine, hein? C'est ça. Et puis nayebi bakisi wana ya tout ezaka cher, moi tokopesa baparents mpasi. C'est ça. Deuxième fois oyo bakisi kuna nano eyaki nango te. Wana tolobaka epasi oyo moi, bandeko mosusu baza wana bayoka ngai, bao baza koignore ngai, bande mpe koignore ngai. Nayoka bandeko mosusu baloba oyo naoteya bango lelo, mosusu baloba na ngai mpe bongo. Moto asimbaka, asimbaka o bien te, obe okenda basimba o te. Me ngai na bato basimba ngai na kobeta bamaison mare wana dike ngai mpe nayebi eke fo nabima kaka, nayeki teti na bandenge na ngai, malgré des réalités, malgré bato bandeki koconseille nga, mais ngai nalingaki il faut nabima kaka. Donc lokola bandeko baolanda ngai, donc bamona lokola masano, bakotemela yango, bakoboya yango, mais eza réalité. Ozomona, naya kozonga na craqué wana, soki nde naya kobika na nkombo ya Yesu Masiya, naya koya na ndako boye ke ronsar abeli wana. Soki toyei kolonga déjà mpe valongo, toyei koma na réveil, mama ye kobenga bapaster ya memo na kati ya ndako, bandi kosala nga prière. Wa deuxième fois. Wana deuxième. Onyokolaka mama bato. Marie suna bato, donc pasi mama namoni pasi mingi. Bandi koprier, bandi koprier, na se ya prière nazoyoka lokola bachaîne ezolungwa. Donc nayoka mpena bongo kaka baprière, baprière, nayoka lokola elomo ezobima nga na nzoto. E wana ya kobika pour la deuxième fois. Ntango naye kobika, ntango naye kobika, eye kosala sikoyo ke nabandi so vie mosusu ya sika. Vie yango kaka kati na Yesu te, nazali ke naobandela lokola zéro. Mais non, ah non, témoignage na eza formidable. Vraiment. Ah. Donc nabandi vie mosusu ya sika, donc nabandi na vie ya zéro. Mwana mwa abeli, oloko ozeba eti na yo, donc ozongi so ya zéro. Wana nyonso kaka mpasi ya mama. Mpasi kaka mama amoni, mpasi mingi mama wana. Donc benes na continue lisusu, continue lisusu, na continue, Nzambe ngolu na ye lisusu na baprière aye kozongisa esu badon, azongisi lisusu voi yango, esu ezongi, sagesse ezongi lisusu. Ntango ezo na décide il faut nakende lisusu kaka, donc nazali mpena kodo ngai, il faut nabima kaka. Ozomona wana sikoyo troisième ekomaki ngai, il faut nabima kaka. Ntango naye kokende troisième fois wana sikoyo nakoki sikoyo test ya ntongo to nakosi boye, nayataka nzambala wana sikoyo nakangisi basuki oyo fali azala taka na epucha. Monyokwami e mpoka okuta pa wera trois fois, liboma ezosimba kaka te, baningi bayaka mbamo esimba. Bato bayebi eloko bapesa. Donc ya na koti, namoni bakusi de poulet bazobina bino wana place, omona cri nanga oyo babwaka indobe indo ya eloko na bango te. Okoyemba wana mwa nketo yokona. Nakomi, bakusi de poulet bazalaki wana, banzaka bamoni ngana nazalaka na foto nanga, babi: "Ah, yo wana." Baoloba babi: "Ah, yo mobali kitoko boye, ongo beba no kaka boye wana." Nzambe ayoka nga. Donc so okoti maison mère, obebi. Obebi ko banzaka baoloba bango bien: "Ah, ya yo mobali kitoko, beba no kaka boye. Ah, boyembaka toyoka, yemba toyoka." Mais ah, emo bango bavie na biso bawera mpe babulu basala jeune bato yango nzoka jeune babe bandeka pamba kaka boye devant Dieu. Bon, ngaka wana mito ata mefula deya mabe deja ekota ye, nga nayemba kaka, bayesi nga nayemba, nandi koyemba mpo nga disque nabeta, nabetaka ezalaka Fourmi Rouge oyo ekangaka na njili. Ando yemba ngo Fourmi Rouge batelemi na este, mama ye ye ye, bango balobaloba mwana nzamba ye, ah, bakolela indede, ah, bakolela arindo ngala ya Nzambe. Nabwaka meme libanga. Sikoyo ntango nayoki ekolo kuna, nakokuta bao babongisa lokola eloko ya Primus ya sika. Nde sikoyo fo suna soki bakomba Primus, nakotisa yango na nkombo ya Wera ekota. Donc mpi bwana ezala nzembo na Bango ba introduction bazwa yango te. Mpona bapesa place na bisa indobe indo wana, ngai nabwaka yango kaka bonga, bakolela na sukaka wana. Autant soki okomi sikoyo okende, okende test nabiki, babesa babeta eloko ya sika ya Primus, naye kokomisa yango sikoyo Fourmi Rouge batelemi na este, mama ye yeye, bango balobaloba Werrason na ye, ah, bakomela elongo bakolela. Ekomi: ah, bakomela indede, ah, bakomela masanga kitoko Primus indobe indo ma. Donc parce que place wana indobe indo ba bazwaka kaka refrain wana mpo ebinisaka bacoup de poulet, ekangaka la zamba, bamanzaka makoyi bayebi. Kotanga naye kokende ntina kaka wana, nayoka disque. Est ce que leader babetela lisolo te ke Werrason ke parti oyo ezalaka ya mwa mobali moko boye, Ronsard ayaka yaka, esimbaka simbaka te, abelaka belaka maboma moko boye, babetela yango te? Wana ye soki wana nga nakokola yebi kuna te, mpo wana ekoyi makambo na bango. Akoka mpe obengo ta biso petit nanga aza à l'aise, naosimbi songa moko, namoni ke wana étoile. Makasi osola te. Te Benet, omoni waboye matika okima. Benet, omoni omoni okendaki bongo. C'est-à-dire kokomi nde ndoki. Wow. Wana sona kosusa mozindo mosusu. Okay. Antenne efongwami. Nde tona molimo santu boye, molimo santu efongola matoi. Voilà. Na nzembo na mona yembaka ouvre nos oreilles spirituelles, donne-nous l'esprit de sagesse. Jésus. Parce que so moto akomi akomi na mona mabe antenne faut fongama. Nde osolaka na nzambe so molimo santu ka mama. Hein, tosimba biloko mosusu te parce que toloba po toza na temps, toloba bapoint oyo eza eza important. Essentiel, oui. Ozomona donc nayembaki wana indobe indo ebinisa bango. Bamoni babango mpe unisson bakoka indobe indo ebandelo bayeba yango te. Ozomona donc et puis voilà bacri mosusu ebwakama bwakama nango wana. Et après esimbi kaka te, ozongi na yo, obeti eloko yango ecartonné et après ntango naye kosala te, ntango naye kozonga wana sikoyo maladi ya koya su makasi. Troisième fois. Wana troisième fois nabeli soki ekomaki makasi na niveau bakanga basinga, ekomaki vraiment na ndenge osakana te. Ti omonaki baya kotianga na hôpital Onyx. Ok, eza centre psychiatrique. Voilà, après batraitaka bato bato baza na problème ya motu. Nga nakota kuna vraiment. Dépense ka ya famille. Sikoyo na hôpital na ye ezali so osali une semaine à pamba, il faut kotekwa 1500 $. Yango eleki telema vike. Nzambe asala biso grâce, famille ezala benda komona nango vraiment. Banokola, Nzambe apambola bango, babuni makasi na mama na nga mpe toute la famille Mayasi, famille Sivi, Nzambe apambola bango. Nakotaki kuna pendant 2 mois. Alors na 2 mois nakotaki, parce que moto aliboma aoteya bato maboma à partir déjà hôpital kuna bandeki koutiliser nga. Omona dimanche nasingi Bible na nga, naloteya bato maboma. Wana otemama juste to mamka? Te, okona otanga na kati ya Bible dès le début. Bene sikoyo na ebandeli osala aza mwana moko boye ande kosambela, alingaki Nzambe malgré nazalaki charnel. Ezalaki ozomona mpe nazali mwana mwana ndo prier, nakotanga Bible mingi, nayebaki vraiment connaissance ezalaki. Donc yayaki so na kati ya hôpital wana, ifo nateyaka bato maboma et puis voilà, koyemba na bango. Et puis tokende lombangu, Nzambe ayokangola yo. Nzambe ayosalaki ntango nabimi naye kokóma mpena bien et ya to wana sikoyo nde naye kozwa mpena décision. Wana troisième fois. Troisième fois mpena place nayinaki sikoyo nde musique ya mokili. Ozwi décision. Décision même koyoka yango, donc nande kwa même koyoka yango te, nayinaka yango, natiki vraiment. Mais nde à partir wana nde naya kobanda vie mosusu dans le Seigneur. Obongo motema. Mais ezalaki obongo motema mbala moko te. Betano lisolo ngoni. Donc ezalaki soki ntango nabimi wana, nayini nde musique ya mokili, naye koyebisa sikoyo mama ke na njili soni wana culpabilité na kokoka yango te fike navanda lisusu. Tout le monde ayebi Ronsard azalaki bi abeli so moyen ezali nazonga Monga Fula epa noko. Place nango okende Monga Fula mpo nakomi na Monga Fula kuna, esengai soki efale osalaka mwa activité moko boye nde nakosala mama sala tosala mwa eloko moko boye wana. Mama akosala dépôt ya nsima na terrasse. Terrasse wana eza R6 e ezwaki ampleur na yango. E ekomaki na mokolo moko boye, na kati ya terrasse yango ezalaki na ndeko moko betigar, aza évangéliste. Bandeko bandeki kobunda na kati ya terrasse, ye andeko azali kaka passager, akoti apaki apekisi bandeko wana maki bingambi bandeki kobunda. Mais ye mpe azalaki mpe maître, ayebi nde Nzambe, mais azalaka maître, amaîtrise bango, akaboli bango. Soki eloko wana etouchanga makasi nde nabengi na ye se eloko se na sepe nango makasi. Ndeko nanga fanda napesa ate eloko moko mela, ayebisi nga te epesaka ata secret esalo mpona okimi okimi. Ayebisi nga naza évangéliste mais tokimaka masanga mpona eloko boye. Apesi makambo mais tu alobaki na nsimaki momo abimisaka baki impudicité. Ok, na ntongo déjà Dieu me parlait déjà de ça, donc a laissé l'impudicité. Ozalaki impudique? Bon, impudicité de façon que tika nzoto ya basi quoi. Kasi wana tuni te, ozalaki nango, ozalaki kati nango bongo, ozalaki kati na yango. D'accord. Parce que j'ai fait déjà avec ça. Oteya bana Nzambe, faut tota c'est clair. Ça, donc na ntongo nayokaki yango nde soki nayesi ndeko wana: ah, ndeko, loko olobi wana na mo wana banda ntongo nde ozongela ngai, eske eza na moyen toki epa na biso moki tosola? Nde tokenda na tigare wana na kati ya lopango na biso, etandi kosola na ye, abandi kokoédifier nga. Mais ayambisi ye nga Yesu te, mpo nga nayambaka Yesu deya nasala makambo na nga déjà mobulu mobulu bongo. Nazwaka baptême, nalelako meme na kati ya église, napesa vie mbala moko boye teke nabongola motema. Nazala kosala makambo bayenaka banwa na ngai, mais nazwaka déjà baptême même na mais repentance nalelaka mpena boye, naolela lokola mwana moke, nayambi Yesu, nabongoli motema, mais nazongaka makambo nanga mabe. E na tigare sikoyo ntango ateyi nga, exhorte nga, apropose nga la Colombe, nasambelaka na la Colombe, tokende, pasteur na biso amona yo. Ntango naye okende na Colombe wana, premier jour bien coupé, bien balok, tiaka artiste, mais soki bato bamonaka ke ya mwa akoti. Mosusu basere mosusu baoseka, nakoti mpe wana ezali na kiti matinal. Pasteur bamoni ngai mpe tosowoli. Soki ekomi lokola jour ya séminaire, babengisaka pasteur moko ya mwasi, berger moko ya mwasi, pardon, aye koya wana na séminaire wana. Nalataka mpe wana so nakati soki na suki. Yo moko David okati? Nakati mpe na suki koso naoki na église mwa mso na te bandana naobomba mpo na soni taka rc ayebanaka yo gêne mwa soni wana. Séminaire ete okei boye, ngai nafandaka kuna suka koneyaka soki moteya te ekomi soki ota badéclaration andi kopusana ko place bato bazalaki. Ere amoni ngai atelemi et il a commencé à déclarer: «Tu es grand serviteur de Dieu, tu serais un grand serviteur de Dieu.» Otanga aloba bongo, namona bebu molimo mo ekiteli nga, esimbi nga. Sikoyo na se retrouve mobu nakwei na mabele. Elle a il a commencé à déclarer, il a commencé à déclarer, il a parlé beaucoup de choses, à déclarer, à déclarer. Bato basimbi nga wana, bamaîtrise nga wana ti bakomema nga na permanence. E nde mokolo wana nakofanda mpena na kati ya vie chrétien, namo évolue na Nzambe na kati ya église. Nanga ozwi décision? Nazwaka deya décision. Décision ezalaki ya mabe wana. Soki naosala sikoyo, babenga yango lokola moto mpena babenga ko se repentir vraiment te, po se repentir eza moto oyo azolela ntango nyonso makasi. Na se convertir, voilà, ozomona, na se convertir maintenant ce que j'ai donné toute ma vie à Dieu, corps, âme, esprit. Pour repentance, ezalaka chaque jour vie ya bana Nzambe. Voilà ce que navai na kati ya la Colombe, nami kolanda baenseignement, bafermissement. Wana kutu ntango naye kozonga terrasse na bayango mbala moko, nga mo naye kopanza terrasse, naboma mpena terrain, nasikaka na dépôt ciment. Nga napanza mpena terrasse bongo, napanzi terrasse, natiki cope wana, natiki eske na dépôt ciment, nandi koévolue na dépôt ciment. Oboni nde oteka masango, bimo Nzambe ateka masanga. Bon, nde ande kosalela yango, basani ndimo bazoya wana, naoteka bamasanga, bato bazolangwa. Anike yo de bayebisa ngo likambo ya impudicité aire nyonso ya litoi. Yo kaka mina impudicité mingi, likambo na impudicité. Oya témoignage te, toza dife bana Nzambe bamonaka impudicité eza mabe. Nzambe alobaki na nzela ya impudicité eza mabe. Wana wana ngai naza impudique te, benes. Tobeta passé, tobeta passé. Non, voilà, pour citer. Merci beaucoup. Donc ntango nakokoma place wana, toye kozonga na dépôt ciment, natikaki na dépôt ciment. Sikoyo naye kokóma na posa nasala lokola single mo, mais nayembela Nzambe. E place naye kokwea na dépôt ciment, nazwi mbongo wana, nake kobeta disque. Mais disque wana esimbaka vraiment te, single wana liboso, parce que nazalaki nano na profondeur te. Olingi musique mingi. Kasi eza Toyokokala mingi te, so eloko yango ezalaka kaka. Bon, naye kozonga, nabandi sikoyo nde koyembela Nzambe. Disque wana erataka. Après, Nzambe esinga, c'est pas encore le moment, faut na kati ya profondeur. Nde nakodeside nakota na groupe intercession, nakomi kodemire na groupe intercession, na demire, na demire. Oyo chantre kota intercession so ndeni? Kasi nde Nzambe oriente ngai, badom se efungama mingi na intercession yalikuwa base église. Nakota ye kuna mpe naye kodécouvrir makambo ebele. Place mpe naye kofungwama mpo nasali 6 ans na ministère, nasala makolo ya papa Stéphane. Place naye kofungwama après 3 ans, bakomi mpo komeka ngai na bamodération, nazwaka plaire na ngai. Après mo bakopesa ngai deux département, ngai mosiko na mokonzi na département intercession, na mokamba eso évangélisation. Et groupe na ngai mpe komi nango évolue très bien. Donc nakomaki vraiment évangéliste. Nzambe akomaki koutilize nga puisa badon na ngai, koyemba efongamaki, sagesse, connaissance eyaki, et jusqu'à ce que soki tokokóma na place oyo esala po tokóma na église, nakokóma na place wana après 6 ans wana. Et un moment nazalaki na Monga Fula, naza sikoyo na posa nalonga na Monga Fula mpo nazwa chambre salon, mpo geto naye ekomaki moke. Na décide sikoyo nazonga na Njili. Ntango naye kozonga na Njili, jour moko nalali na butu wana, sikoyo naozwa vision, namoni motu moko alati bilamba pembe makasi, asimbi huile, asimbi huile. Nga nalali lokola boye, esinga kosarta maboko boye, nafongoli maboko, afongoli huile wana, asopi na maboko na nga, esinga pakola yango nzoto no mobimba. Nandi kopakola yango, ye mo apakoli ngai soutien ya makolo. Après bisi ngai telema, kende obanda mosala. Nalamuki na vision wana, namuki au moins ba 2 heures. E namonaki ezali teme makasi, nabandi mina koadore, nandi kokumisa Nzambe, na remercie Nzambe na ntongo e nalamuki. Parce que ntango nalota Monga Fula, liboso na nde koya tema, toza famille chrétien, tozosala biso baprière ya famille, biso balocataire mpe bande kokota koka. Même le jour yango nangi nabima, nakende Monga Fula, serment azoloba na ngai: «Ah papa, liboso ntango ande koya, baprière ya ntongo tandosala wana ebandi kosala biso bepani, tozongela yango te.» Nayebisi wana ezalaki Nzambe moto apermetaki, mais eza so apesi nga permission te, nakosala yango te, mais soki asungi biso, tokosala yango. Naye kokende Monga Fula. Oyo na Monga Fula ozalaki na retraite moko mpe kuna, bandeko mosusu kuna. Alala na retraite wana, naozwa vision, namoni na nsima ya lopango ya papa na biso ya molimo, hein, visionnaire mpena, baprisonnier na kati ya prison wana, bakangami na kati ya prison. E bamoni nga, baoganga: "Fongola biso, fongola biso." Nga na ana kofongola bino te, ozala nabenga mwana papa ye mwa yo fongola bino, un frère ya église, Moïse. Moïse aye, tondi kofongola bato wana, bazosepela, bazosepela, miso baofukamela biso, bazosepela. E bavision nyonso ntango mozongo naye kopesa papa na biso ya molimo, on a expliqué. Bon, bon, appel mosusu moto acomprendre yango, mais mpo bana mona directement, nga mpe naotala mwana mwa asali 6 ans, naye comprendre te ekobanda église, azali te ekobanda église mbala moko. Ntango naye kozonga Njili awa, bakiti matinete ndosala awa na kati ya ndako na famille, mosuku Nzambe akomaki kotize nga lokola makasi. Avant kuna kiti matinal, Nzambe ayesi ngai: il faut teya, il faut Bible oyo esala évangélisation, ndosala na mbongo fula. Namona esi Nzambe nakokoka te, parce que aza place oyo ngai nazalaki milie. Évangélisation na banzela, ko évangélise na banzela, bababala. Na bapango, mpona mbongo fula, mosala ndosala yango wana na Njili nde soki nakokaki te, vraiment nde kokoka yango te. Et un jour apesi nga makasi, namimoni nasombi Bible, namokota ya mapango. Soki na lipanga moto, moto amoni kaka ronsard mo abelaka motu, mosu azoseka na ye. Ezalaki facile te, mais soki nandi koteya, omoni ke moto azala béni makasi. Atie mwa litoi. Atie mwa litoi. Papa, il faut azala béni, mama okosakana te, wana ya nkolo. Nzambe avanda na témoignage nde akosala ke tobandi bakisi matinée, bandi korépondre, bandi korépondre, bato bazoya. Nake kopesa sikoyo communiqué epai ya papa: tala, kisi matinée elekei na kati yime, bato baorépondre, tokosala nini? Bon, place wana eza mpe makambo ya biso ya église, ezalaki bitumba mosusu ekomaki place wana. Je comprends, bandimaki yo facilement te. Facilement te. Ntango soki eye kodémarre, eye kokóma mpena, bato bazali korépondre makasi e tokochange kisi matinée, tokona matinée, tokosala mercredi, bato bazoya, naosala badélivrance, bana Nzambe bamona loboko ya Nzambe, badélivrance soki kosala mpo koforme mpe bana. Et tant parce que papa ye moko aye kozwa sikoyo nde visionnaire ye moko, papa Marcel Kenga Mulumba, aye kozwa sikoyo nde lisolo yango mpe atindaki sikoyo bato na kuna oyo na bato na ya siège, baya bamona. Bavérifie. Baye kovérifie nde bamona bilaki: oui, mwana aza na nde babengami na expliqué bango, bamoni mpe so ke mwana oyo aza na appel. Donc baconsacra vraiment. Balo apesi nga mpena orientation mpe motindo ke tu peux maintenant commencer la colombe. Yango otangi la colombe mpo koma boye, yango nasaka Israël, oyo eza logo na biso, la colombe, baconfirme. Et puis voilà, maintenant naokama na kati ya extension ya la colombe Njili, ngambo naza awa. Vraiment, merci beaucoup. Tosepeli na témoignage na yo. Comme déjà à suka, juste un message pour na bana Nzambe bazolanda yo. Tu as parlé de la musique. Bana Nzambe mingi bazalaka soki akoti na profondeur, amo déjà il est aux anges. Ozo adorer motu moko oyo oyebi te. Pesa message mpo na bana ya Nzambe, puis okopesa numéro ya téléphone. Voilà, oyo nakoloba ya motuya, adoration nga nalobaka, c'est rendre hommage à Dieu, hein, koremercier Nzambe wana oyo asali biso grâce. Mais il a dit: c'est le vrai adorateur qui adore le Père. Il faut être premièrement vrai. Vrai ngo bani, il faut tambola la présence de la possible de Dieu et là tu verras la gloire de Dieu. Donc totambola ndenge Nzambe azolinga. Je suis le chemin de la vérité. Et lelo ezala mpasi, tozomona gloire ya Nzambe te, parce que y a les chrétiens oyo baotambola mingi na mensonge, or que le père des mensonges, c'est le diable. Totambola na vérité. Soza adorateur ya solo, tambola na vérité, elinga Nzambe, tosessuye te, tozala na humilité, tolongola baantivaleur, afin que lumière mosusu ezala luise na kati ya mokili. Et puis voilà, numéro na ngai ezali 081 et plus 243 voilà. 81 75 80 364, plus 243 81 75 80 364. Ngango bamela bombe mpona biso bata Congo. 081 75 80 364. Mais question mo ezoyela nga na bosana kopose yango: obeti liso ya musique, ocontinue koyemba kati na Nkolo et tu prépares un album? Bon, disque déjà, c'est ça déjà disque, ça disque moi il y a 5 titres, Terre promise Cana. Oh là, ça sortie officielle. Ça sortie officielle. On retrouve en wapi? Na YouTube ezali nde sipa ya déjà papa mama bene déjà nabwaka déjà biloko mosusu mpa na yo mpona Nzambe apambola yo. Voilà, wana soki obeti chiffre 9 TV, okomona biloko mosusu eza wana. Mais soki obeti mpe Kevin France TV, wana okomona soki biloko na ngai moko eza, baprédication eza wana, bamate, baclip eza wana, ozala beni makasi. En tout cas, Kevin France TV, Kevin France TV, soki okoti omona. Bana Nzambe bakimi kata mo eloko mwa moke ya yo moko oyo bandimaki non, eloko wana ezalaka nano. Pakola ngai mafuta ya nkembo, pakola ngai mafuta ya nkembo, tindela ngai Molimo Mosantu mpo nalonga etumba Satana. Na mitiki lokola mwana, na mitiki ya moke na maboko ya mokolo e yaya e, na mitiki lokola aveugle, Yesu, na maboko ya moto ya mayele. Pakola, pakola ngai mafuta ya, pakola, pakola mafuta ya nkembo. Yesu ya Nzambe, tinda Molimo Mosantu, Yesu, etumba Satana. Yesu, lelo ngai mpe lokola Abrama Shilo, lelo ngai mpe lokola Balayama, papa bikolo, nakozelazela ya ngai Izake, Yesu, mpo nalonga etumba Satana. Pakola, pakola ngai mafuta ya nkembo. Oh, pakola, pakola rembo. Oh, Yesu ya Nzambe, tindela ngai Molimo Mosantu, Mosantu, Yesu, mpo nalonga etumba Satana. Oh Yawe, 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 shila bomwana na ngai ye. Yawe, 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 Yesu aliboma na ngai ye. Yawe, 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 Yesu amaladi ya ronsare. Yawe, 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 Yawe. Wow, vraiment, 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 vraiment. Nzambe liboma na ngai, hein? Mosanto alola, Nzambe jeunesse na ngai. Merci de nous avoir suivis. C'est par ici que se termine cette émission. Il faut dire merci à celui qu'on appelle Raïs Kangi, hein, pour ces belles images. Merci à celle qu'on appelle Judith Kalanga. Hein, merci à celui qu'on appelle notre papa Thomas Libunza. En tout cas, merci de nous avoir suivis. Quant à moi, je vous dis au revoir et on se retrouve très prochainement si Jésus-Christ de Nazareth ne revient pas. Bye bye.